un conflit foncier et conflit à terre et surtout tout tapé c'était sur l'apport à pouvoir coutumier na kati ya mboka na biso 60 ans après l'indépendance ni nango ya bango basala malunga na mboka oyo et pourquoi pas to sukisa na dossier ya un fumu Riki Makabi oyo azana makala na ngonga oyo kaka pona makambo yango ya ba conflit est-ce boza ba précision nyonso na Sa Majesté David Matadi Kibala, grand chef coutumier. Teke Umbu, les lobos et bagnon sur ça. On y va. Vraiment. Calme. Sa Majesté, grand chef coutumier David Matadi Kibala, bonjour. Bonjour, Doudou Montiri, grand journaliste en Boka. Ah, men. Qui m'y a Tu es au Talayo, et c'est l'ondine. C'est un danger. C'est un danger. Mais seulement, à quel moment on a un cimetière? On a évité, on a une tombe. Bon, donc il faut à la peau, on dit ma ça les monsieur Sikabo. Yo pour y rater, ba tombe boy. T'es bon à assemblée la terre. Oh, on a assemblé la terre. Nandine. Tu sais, on a assemblé la terre. Voilà qu'on assemble la terre et puis cimetière les moko et sika pas zabolo ba vanda quoi. Comme on a zabolo, il y a un na kata cimetière. Quand vous dites zabolo, ils ont descendu à zabolo. Pour bateau, babotio, ba zabolo, to bateau normal. Descendu à zabolo, tu n'as pas un grand qui simbi, donc qui simbi à vanda à la cimetière. En fait, on est intimidé, au bangisa, pour bateau lukayo. T'es intimidation, t'es bateau tout dans la cimetière, pas la volonté. À ta président de la République, dans la cimetière. Tu as donné à tout le monde. Tu as monté que vous venez dans le cimetière. Non, il faut botter mon amour. Il faut botter mon cimetière. Il faut un amour. Il faut un amour. Il faut aller à Londres. Il faut un amour. Oui, mais la mongoa, va pêcher au cimetière. Aux amour. Alors, non, parce qu'il faut tout clair. Émission, il y a une mission. Bayamba maintenant, bayamba bien. Bakosakio. Alors, on a un bamou qui yo faina yo, na Londres, mon apoto. Oye, malamongo. Au fond, il y a un cimetière où il y a un Kisimbi. Le grand chef coutumier. Voilà, Sa Majesté en plus. Voilà. Il y a un qualificatif. Il y a un titre mérité ou forcé. Forcé non. Il y a un titre mérité. Parce que tu vas dire ça. Si tu vas dire que moi, je suis un Ndoki, je vais représenter Bisso. Si tu vas dire que tu es en Chine, je vais tu es en Chine, il y a un peu de Ndoki, il faut et puis ça m'a dit que le pasteur va aller. Mais benga pour ani parce que mon équipe on doit ngai osimba yama benga iti mais tant obisinga osambela raté nga sambela raté na kenepe likolo te na kuti ya lupangu kangine bebe moro njambe et belé yango ya ba nyama ba boa a osimbi sur le boka nani donc ça toujours na kati ya ba mysticisme bon nga na vanda na ba nyama ba nguma ba nyoka passer na lola na ozala te comprendre. Pour la Bible promettre que nous avons lola beaucoup de bandeke bovana ba lion alonga lokwa na tika na se nde yango na profiter na minute na se na argent na batona nyonso pour les bokende kuna nga na ozalade chef coutumier égale enfer selon David Matadi Kibala les enfer te mais nga na ozani na se bino bokenda lola yo sambela okeli kolot nga na tika na se ya différent alonga na préférer mingi na lia biloko na musuni na molimo na yoka ngo goûter ata makelele so tiango na molimo na mutu ali na musuni atie mungo na yoka go do piraté tenga na piraté oh na osambela na piraté oh aux antichrist écoute na te menga na piraté osaka nonde nga na sambela ka bakoko osambela ka bakoko
prière en ça na cimetière ou bien ça rango na butu na cimetière na éviter yo na pêche au moyen na transport ou na avion butu ou na réunion pe butu za la to ko assister après expliquer bat na moi donc réunion à butu ezali ezali ko comment pas et pour quel avantage parce que là au memanga mbango na 60 ans après l'indépendance pouvoir coutumier ni nango ya malunga et ça na mboka na biso quand vous me dites réunion à butu pour quelle finalité pouvoir coutumier pour ça bien na mboka il faut esangana na l'état pouvoir gouvernement ya moi il faut ça là il y a butu faut ça mais comme le gouvernement vous reconnaître le gouvernement butu donc le parlement ya butu sénat butu président sénat butu faut ça là gouverneur la ville butu faut ça là pour mboka za makasi bon travail ndeni mais on travaille na président de la république donc président butu na zani o ga ya mboka te président mboka ya moi ya butu ba ya moi te ya moi toi na fatite ya butu faut ça là o ya pesa rapport na fatite oh mais oui bon za makasi ndeni mais dites-moi un peu ça va se passer comment biso na butu totali makambo ekoya na butu na tongo to ebisi mutu aza chargé na ya moi tala bokeba boye na frontière ya kasumbalesa bato bazokota boye baza na bolo boye neti baradar mondela ngo likolo satellite mais ya biso ya kindoki fait mona êtes-vous sûr certain qu'on a des sorciers au baza négligé au ceux qui va considérer ki bango bakoya kozala bénéfique pour na mboka na biso bon ba sorcier baza négligé parce que pour ba pasteur ya lokuta bazoka mbrouye bino or que faut vous en confiance na ba sorcier mboka pour ma bezala te nuancer un peu ba passer ba mbrouye biso yo so reconnaître prophète amunene na mboka na biso bon ba prophète ba passer pa amunene na mboka na biso te pasteur azate mais na Congo prophète azalaki akufa déjà mais na ndenge za prophète asulta na Congo wa kufa nani Simo Gimbangu o batikali ba prophète te bazoya azate na Congo à part prophète et puis na deuxième prophète to ko bakisa mukena na côté na liste te ma okota kalaté musée Laurent Désiré Kabila alors la guerre sera longue et populaire pour prophète faut la makambo ko salama bi o ezoya oya bino akao na moni deni lesi boy ona mute wana makambo yango te faut la makambo ya lobi na mboka donc zo boya prophétie na bango nyonso te ezate ya lokuta oh donc prophète ndeko na ngai dudu donc David Matadi Kibala o boy prophétie deni lesi te deni lesi aza master na nga makambo prophétie netali zo comprend menga na zo ah mono changer te na o banga deni lesi na bangende nga kolomboko bomboko ya deni lesi nga kolongo nga kolongo bo deni lesi kolokini zanga bongo data deni lesi oh wana makambo na ye na bolo na ya salaka menga na zo expliquer OK prophète ya solo il faut mona makambo eko ya lobi ayebiso que non ndeko dudu lobi ko maté potana makambo zo le lobi ozala boye ye wana prophète oyo alba makambo te kaka kokota makambo ya pamba te yango te quand même ata yimo yango te alors kindoki na bino 60 ans après tout le monde est loté au parlement ya butu vezala nyonso ya butu ezala alors to considérer la butu ndeni parce que bazo chasser ba démon bazo délivrer bato baza na kindoki ba pasteur ndeko dudu na bombelo te pasteur moko te na nguya ko benga na démon yo démon ça kana bende démon biozolo démon fabriqué ou bien démon ou à la cimetière bien démon yozolo fabriqué ou bien démon à la cimetière pas démon bakezani pas fabriqué ça neni fabriqué na pasteur na keyi na longwe wana ko lokota na keyi munu mandaka d'église mona tene église so ba na keyi yo na yaki batinde ngabo lokuta ndeko nga na ne sorcier grandi sorcier na expliquer OK démon église ya lokuta un démon a wala d'église te na ntuta mutu alobaka te yo saka na démon bende démon mais ndeko du so moni diable na butu pa na bino ba fase ba yo sans yo benga bango ba fase ba même balobaka za boga na boga démon aza boga ngabe na boga démon saka tu boga oh donc yozo incarné oui réincarnation ya ndoki na kati ya moi c'est normal mais ce que no client ndina ndako maso moni muta boga mais so moni diable te oyo zo mona boy so moni diable na butu oganga okokozana na ete oganga yango na biso ba démon église ya lokuta eza faux démon fabriqué par des pasteurs pour nous distraire bana nzambe pour nous distraire bana nzambe baso sur la bien te oya poya zo baluka o démon non on est vraiment na ebité comme ni na kopesa ngo mais vraiment nzambe ordre on est des ordres spirituels alors quand on ne vous considère pas conséquences zani na kati mboka na biso conséquences mboka etambola bien te mboka etambola bien te ba phénomène belé ko bima mboka kozala bien te parce que bo tous ba kolomboka te l'érosion yo osali 20 ans awa na pouvoir nini yo osali David Matadi Kibala na mabele na village na yo bon na village na parce que mabele no zape mabele na ngai ngabe na sali 43 ans na kati ya mabele na yo nini yo osali ya malunga na kati ya mabele na auto robeta maboko sa majesté grand chef coutumier David Matadi Kibala na mandat ya ba député te ba sala ka ba pont ba sala ka ba nzela pour na sala hein
ngai oyo nasali nazo kobongisa coutume na biso nalingi bato ba respecter autorité coutumière vous comprendre valeur ezala bato ba comprendre que chef coutumier aza moto ya valeur po bovani na mboka na biso vous comprendre bovani na mboka na biso mabe na binoka po banda boyana ba père na bino na bozonga na mboka na bino te vous comprendre alors ba poste oyo biso tokozwa yango bino mozowela gouverneur ya ville bino la ministre bino po bozonga na mboka na bino te so bokomozonga na mboka na bino bo comprendre que fona cha candidature pas na biso comprendre donc biso to banani bino moza bana kini biso nde bakolo kini bino bana kini oui to ambi bino biso nde bakolo kini mais conflit bateke na umu pesi la raté te to na conflit na ndeko so bateke rien na invité mambo normal te to na conflit bateke te on ba ndeko na biso oui to antima na nzuzi to ba ndeko na biso OK ozo protéger ba coutume na bino mais na éviter yo za moko to yo ka pe na ba match ba lukio au travail match yo ko travail match na éviter na zo ka ninyo zo lo ba misena ka musuzu to mona ki na temple eza temple te mbanza en fait na mbanza moko avec na mbanza wana pesa pe une façon ya apport sur le plan culturel apport sur le plan politique apport sur le plan na éviter quoi business maman apport nanga musicien tout au fula batu na ndenge nini musicien tout ou ezana ke ça so ka lingaza la musicien solo faut ya na mbanza o biso nde bakolokini okende pa nani pas pasteur mabela o tele l'église biso tekele ndako na pas ton église siko ya pasteur en personne il faut ya pas kolomboka ko yamba yo apesio mbota apesio pouvoir et si OK ezalaka bongo eza mbanza il faut respecter tradition wana tout musicien autao ou fulama musicien oyo aza danger il faut aller na mbanza ko so aleki na mbanza eza ko akutana bakoko respecter bakoko bafongole nzela takende yo respecter bakoko tenzani ozo mais exemple mo palpable nani na ba politicien nani te na kotanga te na politicien te na kotanga te on est un secret professionnel so ko motanga danger mo simba touche non un secret professionnel mutayo ko zakindoke pa na yo tanga intel ando te mo lobao quand vous appelez ça kindoki est-ce que bon ko ça kindoki c'est on a pouvoir so la bino pouvoir mais pour ba benga ngo sigoyo ba mona ngo mabe quand on dit quelqu'un azana kindoki mabe bangisa na bato boy mabe parce que moni mutuna na zuma ile te mabe ndenge po kindoki ndenge na ibisho ezelo mo so kozana ngo eza bien makasi kole ngana conseil aux andoki na conseil aux andoki ya kolia mbato so kindoki ezaka polia bato ndoki ko protéger bato ndoki kisimbi asa nani asa kanini kisimbi ezaka na mai kisimbi za mwana mai ezaka na mai kisimbi pas important na mokili na nini na tout na makamnyo so kisimbi kisimbi c'est important muta comprendre te muta comprendre ndeni po mobile asa important ça kanini neti na développement mais na mai azana rôle asala kati asana rôle ça so lingo mona na mai kena butu na mai o mona kisimbi okuta nae bon to lobi so ko peta journal obi te kasi okuta na to lobi so ko peta journal kasi po yo zulu kaeti so okuta na to lobi yo peta journal na okuta na kisimbi na mai o mona ninga alors tango ba kindoki ya kolia batu to kindoka ndenge nini parce qu'il faut pas lobi ya mindele ezo développer bango ya biso ezo exception za sima ya simandeni tozongi simandeni tozo reconnaître yango te yango tozonga sima tozongi simandeni érosion ko sama na kata ville yo kolo ville bio gouverneur à ville robenga ba kolomboka yo ke soma champagne zo zo so omoni donc ça manque à respect dans ma ancêtre aux autorités ba osala bomboko etambo na bendeli donc pouvoir coutumier et valoriser 60 ans après l'indépendance vraiment ça valoriser parce que ça moi mon négligé le rôle monsieur na boni photo mo konza mboka apesi yo mbote ayambi yo a considérer non kasi so moko mboka ya mingai donc ça veut dire que ça vrai président un président solo fa kutana ba kolokini yango ya sali asali devoir na ye nga koloki sasa nga kolonga kolomboka bon afana bana musala na kutana ba kolomboka kasi mutande ngono muta beniti na basetre alors ba érosion kindele ba érosion les aussi la silati pourquoi mais avant ici la football c'est biso donc ata ba mbio silité te président minga pour érosion te ayaminga pour na toi koloki chasa donc on peut kata mboka na bino na ville na bino donc ki kocha ngo sololi alinga bana musala na mboka on peut aujourd'hui na bato ba kotala biso ceux qui ba moni yo ba yambi pour na ka ba érosion aussi érosion coup de pas attaque na ka ba kuluna egosila même kuluna egosila combien de fois aussi mis intérêt azo yo absolument so ba fantiria pour vous kuluna ici na ndenge nini na aussi ça la seconde au sandé kasi moi je faut ça na kindoki pour comprendre donc pour la kuluna eza milimo non na lobi te eza milimo na lobi mais ils ont bon maman au fond na lobi
kuluna po esila fo biso bakolokisa sa totelema tosisango associé na l'état mais l'état ngo tolobi na comprendre chaque poko bakata bato yazo comprendre kate so muto akata bato na atanani yaki simbi te yo tangi kuluna te nous na mona moto il faut ba soda ba nani ba policier ba tchema boko policier akoka te tchema boko te policier tchema boko lobi soka binga zongeli mais soka kuta na nga otika ngo pona libela akuta na nya wa rouge otika libela bosola ndini kasi tosona langage bato bakata na misapi po wana nyonso nini oza na kende okite mo comprendre ngo eza te tosona langage bato bakata na misapi bapasteur asoloka parla langue biso langage bato bakata na misapi parla langue wana eza na befe ya lokuta parla langue ezalaka biso monango wana koma lokuta ekosala bana mona bakataki basalaka wana parla langue ndeko nanga fo automatique azala ya interprète azala automatique ya teke masa noti wana nga boye ozi molimo nga nazoloba wana lokuta te fo tokozwi parla langue awa ba interprète akozala automatique ya kopona te go papa diacre ye mta lobaka mona nzambe mpo azala kosoba ti na niveau mpona yo église e développe biso tozongi biso asi église nde ezobebisa makasolo ebele na kati ya mboka église wana ezoba makambo ebele ndeko dudu église ya malamu eza motema na yo eza yaka nopesa kaka paster dimi te pasombela mwasi na bijou wana eza baerreur te erreur grave seme ozorecolte te mosala nango nini oseme orecolte nini tuna bango bakende kuna basala nini baza na mpiakere te yo moko otie déjà combien d'église soki otiaka mpa na nga nde lelo lero oza makambo mosusu yaka otiaka no epa na nga oropesaka paster yaka nango epa na nga kolomboka na kopesa yo amen obe nini amen men kutu kombo nyonso amen men nani wana men aza nani oafrape mpo nde eza sikoyo yo osala campagne na yo te campagne na nga te nga nalobi naobiaki bato balonga na église ozodésoriente bango nabengi bango na lingomba na nga te nalobi boye nga naza chef spirit naza chef traditionnel ya mboka. La tradition, c'est quoi la tradition? Mais bon, éventer mboko ni tradition. Mais tradition yango wana coutume na biso babi totelemela ba coutume na losambo. Ndeko dudu soki passer bino bongo faux passer donc soki pa na ngai akokela mo na mama yemo aza pasteur alukuta ayebete lokote yo tem la coutume na droit nini yo tem la coutume yo nani tala ba pasteur bazangi msala osala yo tem la coutume ndenge nini coutume yango ne ba nem yezo na coutume na ye soko yo tem la coutume ndenge nini yo ya wuto ye pasteur tout na wuto Nongobert yamba to yamba kiye alobi aza contre makambo ebele to valoriser coutume na biso to valoriser tradition na biso to zo bandoki yo ya pombo na butu batu na sala ndenge nini tout ça là avion tout ça na ebité yozo sepela na bakatisa yo Norbert yamba vraiment na d'accord na ya 100%. Wana pena muni batu ya solo nde bango wana Norbert po makamba lobi yango ane nzela bo Holanda wana la kandoki benga ye comment est-ce que mutabwaki ni mutumbasu Norbert yamba bibotu na ye comment est-ce que mutasombi mbasu c'est mbasu là on peut pas kozanga le roi arme moko pona ba rebelle oyo bazoluka kokota na mboka na biso bobokela bango bambasu. Je sais pas. Ça c'est Norbert yamba. Mais kasi wana so bosole bien. Po mutsoka ko baklo mbasu asombi yango soki 2000 francs abwakeli yo ezui. Osomona tike pouvoir mo eza wana. Pouvoir mo eza na ya danger bozo négliger. Ndoki abimaka butu so guerre na kasumbalesa akobima na butu aketa na baza na position nini. Na tonga ebisi général Kanyama no take na gauche take na droite. Mais pasteur quoi na moi na zandoki. Pasteur. Aba moi na abima na butu. En fait trop pasteur trop na comprendre pasteur makamane taleta yebi yango te azana pouvoir te tuna yena na chaye pasteur na chaye non ainsi dit l'Éternel Dieu m'a dit je suis Dieu m'a dit sans témoin yo pour nimi yango yo peut-être pena mokolo bona bana lui Dieu m'a dit na zala kwa bon nzamba yebi soko ba mso yo kite na zui appel na moni nzambe ya Vodacom bien RTL faut tourner appel ya zui ya raisonner po yamba na mo epana ye bato ba yebate. C'est compliqué, ma camarade. Appelle on vous une. Ah, on a habité. Habité. Je veux me ramener comme flou. T'es à flouter. Mais bah, André, pas passer mon sous. Ah, Basilingo yana. Oh, donc Nzamba ça raté. Oh, Yesu Christ ça raté. Mais Nzamba n'a bien. Yesu. Non, différence, nuance un peu. Tout différence, ma camarade. Soyez explicite. Pour nous, Jésus Christ, Aza. Na nguya to za na nguya te ngana za nemo na Jésus za mona tata na bango ngape na mona père na biso yo père non ya sisa akufa Jésus père na nzambe akufa kate nana mona nana mona nga père na nga cimetière neza wana nana mona
Mais c'est une question de Maoutapi aux réponses. Nzambe utapi. Hein. Nandeni. D'où vient Dieu? Il a évité. Na évité yo mdo tuna ngamba Nzambe soka uta yo goye bangana évité. Nga Nzambe za père na nga bota nga tata na nga yo wana tata na nga Nzambe te Nzambe tata na biso komane mususu. Yesu pe père na ye mususu. Nga na mwana Nzambe te, nga na mwana père na biso. Nga na mwana Nzambe te mde kududu. Makambo na comprendre on souté. Te faut comprendre. Faut ça il faut comprendre. Te na comprendre souté. Te faut. Où sommes-nous? Te. Donc création yo moni pona yo. Ngai muta salanga tata na biso. Muta sala iloko mokilo azate. Nalobi wana za. Banzete tout ça. Nzete ngam na kona kango. Nani? Ngai. Na zwaka ngona se côté kitadi na ina kunya ngo ye mula ibo. Bongo nzete Nzambe da kunya. Ngai. Wanga miyo expliquer nga bibi. Oh, Fleur ngam na kunya. Nzambe te. mec, na ça fleur. Ah, bongo fleur muta sala ngo ibota kana mabele. Wo sa kona produit. Oh, Wana ko taba chimiste ngo ba. na sala nyama. Oh, na sala zamba, nyama za zamba. Na sala yo. Ngam da sala nga père na biso. So ozima na nga même chromosome na père na biso. Na Nzambe te. Muta botinga père na biso. Nana bo chromosome ya père na biso. So yo lobana sala nga père na biso. Donc Na mère na biso. vous ne croyez pas l'existence d'Anzambe? Nzamba zana ye ndenge bato balobaka mais omona ete. Omuto alibi komona ete ozo intéressé ndeni po komona no ete. Ato prier komona ete. Siko ngana tshaka na muto pourquoi? Tous ces pasteurs balba mona Nzambe, mona ba Kota amone na wapi na côté ni na kwenye. Akaba lokota wana. So pasteur mona Nzambe azabi story ba. Mona Nzambe. Nzambe komona. Et maintenant Kimbangu? Kimbangu za prophète ya solo oyo azaki na kata mboka oyo ngana ndimaka. À part yene muto musona ko ndimaka te. Voilà, évoluons parce que la spiritualité, ça devient complexe. Ok. So beau dindo dindati émission ici là voilà. Donc combat. Mais des conflits en conflit. La terre, la conflit la terre. Kowela. Tobi toyoki. Yoki ko ça la trafic d'influence. Ma belle à batata bateau. Yoye. Ma belle à yo. Et comité la tribunal de paix, la tribunal kuna yo lobby. Vous reconnaître ma belle on tu vois, vous avez des preuves. Alors on a habité Tiwapi, hectare 64 hectares, yo lingo kwango et comment yo yo zangi l'espace pour qu'on a ouais bateau. Te. Omoni ndeko dudu to ba chef de terre. Comprendre? Tata wana azana mabele oui, monsieur Dédé, albi ki mabele na yana 67 hectares. Kasi nga tanga chef de terre funa tuna yoza wane na chakiwa. Il faut se présenter. Obina te ngana be na sombaki na noko na bino. Be na sombaki na mwana bino. Omoni pour mes alliés. Mbuta Dédé wana ozomona mbuta Dédé d'abord un azana respecter na ba autorité na ba roi ya mboka. Ngana za roi ya mboka na bengisi ye yaka pa na nga to solola na mona yo na yeba oza awa na kata mboka na nga ndenge nini na bengi ye mais c'est déjà pa na nga azolakisa ngai aye na acte de vente mon acte de vente monsieur Dédé mais c'est déjà acte de vente ne yango yo acte de vente ne yango bananga na banda musala ya chef coutumier na mona te acte de vente ba signer na 3 chefs coutumiers. 3 chefs coutumiers. Les chefs coutumiers, pas pluriel. Les chefs de terrain. Baza 1, 2, 3. Nous avons Kombo, Mavuna Laurent, et Momi Michel, et Mbalawa. 3. Tout le monde oyo, baza propriétaire de la terre. Bango baza wapi? Baza na mboka na bango, baza njil brasserie, oyo baza na Mbenkana. Alors, comme biso mabele monene, bakoti na mabele na ndenge nini suppose oboya bango na mabele mais bango nde bakosi ye baye na ye na mabele batekili ye bakei ya mboka na bango te mais cartographie ezali te ezali limite ezali te yango limite ezali brasserie ezali limite yo poza na oyo yo ezala ngo na chef coutumier organisé oyo ezana ba plan ezana ba carte na makamutu yango mais c'est Dédé akoka te akoka nini donc c'est ça au limite plan mabele na nga plan nango carte nango yango comprendre bato batekili ye bato ya njili brasserie baye ko tchaye na kata mboka na bino eza kwa neti mutu azana document basai na Congo Brazza lupango na Kisasa façon na Congo Brazza pour lupango eza na Congo Brazza ndenge yezali omoni balozo comprendre bon na comprendre justice ya mboka na biso yo lingi yo non wana eza na bato bazana manque à respect na lingi ça trafic bato bazana manque à respect na l'état comprendre ngana comprendre ndeni ya zolo bato kene asala appel na bato ya tribunal njili ngabeleza na monga fula Teresa na monga fula yo sana ba document njili au saisir tribunal njili nini parce que terrain oyo eza na problème eza na monga fula
ngale meza compétent ya kosala makambo wana gombe ezali yo mengo na njili ndeni po terre na monga fula ezo bezana njili to c'est la tribunal la kitata la soki za njili be monga fula to pona ye ndenge zana mabele wana za suya yete zanga po wazana qualité te ni droit ni titre do akom meka souti oui non na habité chef coutumier lelo jika na habité chef coutumier do lata ba tchatche na habité eza ki yanke na ndeka ki coutume bene na comprendre yanke te eza moto ayebi pouvoir na ye comprendre mais yo na mboko nanga mais il faut na contrôler yo ndeko dudu faut tout na yo nende to ya ngai mo njambe kangine bebe o contrôler biso il faut na contrôler zo na mboko na biso o sentir te que to attaquer yo te il faut na contrôler bino côté ya ndenge nini te nga na côté na voie normale tala mitanda nanga yango mais ya côté na voie normale te faut ya ko senga ne pardon pa na biso à négocier biso de to yeba nini to sala pona ye kasi comprendre lo lobi donc chef coutumier za rappel attaque nzondi bo fandi dialogue pour ni bo commission yango na média bo commission na ba télévision na ba radio ndeko dudu na sali 10 ans ya ko benga tata wana ya a répondre te comme dans la trafic à ça naner il croit que mabele on est à naner il croit que mabele est à présidence mabele ko ya mboka na biso ngande chef nango photo sa mibeko mboko nga chef na lobby dingaru ya mboka nazo benga yo mabele za l'état mabele za l'état za biso za biso bon oyo cimetière l'état biso on a confusion l'état ça na yepo expliquer biso monke mana expliquer ni mabele za l'état mabele za l'état bon chef coutumier za chef coutumier za chef de terre musa na on un chef de terre pona ni loi on est goza la te mabele za ba kolo nango on mo changer loi so la communauté to na maman il faut beaucoup na et vous na assemblée yo ça on quand on est fana ba couloir pour ça l'état plaisir mabele za l'état ok so za l'état mais chef coutumier aura droit na ye très bien là tu as bien mais l'état royate que non aya bano kata sa tunanga ba tracteur de kufa ba kufa mabele po to na corte faut ça la corps na yo l'état olingo sa ni l'état l'état lingo pesa nga na sa eloko to yokani nga l'état na pesa nga coutume na pesa oyo pesa après na tikilo nzela sokite simbate tu vas frapper ko simbate wana o mona bondoki moni bondoki ozoluka o mona ngone na makambo wana siko o mona basala ya batne bano barokota bandaku o mona ko mebele ça sous propriété il faut l'état akuta na ba kolomboka asona kolomboka a pesa permission voilà respect et maintenant bossa nini au proposer nini l'amiable to à l'amiable ça fait 12 ans na bengié sur azalaki mutu moko azalaki komikitisa de makambo eza yemba ki na top Congo ngana tango na média te so moni mutu akima tina média do c'est grand échec ninga na yango ya so mabele pa na biso te acte na yango yo façon epa ya bato yo bato nde ba pesa na be na mboka na bango po bato baza ni banoko na biso ni bana na biso ni ba descendant na biso baza ba chef coutumier voisin mais ba yiko installer et pas na biso. Alors, il fallait pas ça que non te voilà ndeko ba kotaki mabe wana na ko comprendre to bongisi tala sala bozo ça bo mi olingi bongo te ko misanga ko di chef coutumier bandi na top Congo ozoloba te yango mikanda na ina zanango to na tribunal a kokate et puis mabele on ezaya biso et puis ndenge za wana à partir à lobby mabele wana ko changer position so koti bi kota okuta nango yakata na pasteur na yo ko mona ndenge za wana ko frapper siko te kasi na loika pour mutu respecter bisote tout si bisote di roi ya mboka yo koleka na TV ko tanga kombo ya roi na sens ni ozapena roi mais roi pena munene ça magistrat solo roi pena ya munene ya o mona bilembo te kara wa rosa démonstration ndeko na ngai na lobi te sukate awa sala démonstration na suka émission te awa siko pour la suka ozatan o invoquer o sa incantation sala awa so la roi so na sala le miracle fona kata émission pour nous assurer concentrer na benga nde bilima qui misanga ba réponse ndeko dudu na lobi tout ça ba roi ya solo ba chef coutumier ya boudin to ba leka nguba na nzela biso te boyi na pouvoir so boyi na pouvoir mais neni bazo ko saboter bazo négliger bino mais boza na ka bozela ba benga bino mais pour démontrer même boka kene minembo kuna bo démontrer minembo ndeko dudu za musika eza kini te nganga za roi ya ville Kinshasa na za roi minembo te azo comprendre barua minyembo be bazali bakosala makambo na bango ngana za roi ya ville professeur Kinshasa oyo kima propre te na za bongo na okota makambo na ebité na mona ngo pete même na TV na talango te vous comprendre mais baza bandeko na biso soki passe zali soki basengi aide to sala aide pour bino basenga aide te
comprendre eza likambo so lingi l'état donc limite na limite pouvoir mutu na pouvoir na limite mutu na mutu na mabele na ye ngai na koza chef coutumier na bandundu te ya bandundu bazali ngai naza chef coutumier ya ville province ya Kinshasa o bino bozoboto la ville bo diriger. Alors ndeko mo yebise ngai en fait na biso to sala sala boni question na tuni so na nuancer kana ndeko sala mabele na o ba chef coutumier ya biso awa balelaka ke ba tiki bango nani oyo na mbaki kiungu kisebi ki la chef coutumier mbokani kiungu oh ya anatese bon anatese za ya l'accine anatese oh mais il y a une association de les gablo ya faux chef coutumier masangana kuna anatese ndeko dubu yo lexaka lena mwande ngwana oh anatese l'accine oh association nationale chef tradition du Congo mais ça nini wa donc beaucoup d'associations pour s'organiser mais il y a faux chef coutumier au bazana kati wana tuna bon so bakena mboko na bango est-ce que chef coutumier atika mboko na za mboko matamususu oh yo ko de faux service intérieur kanga bango yo zo yamba so bango na TV pour nani oh kiungo ko yamba na TV pour nani kiungo faza na mboko na awa sala kanini oh ndeko na bon chef coutumier atika mboko na ngaza na mboko na ngati oh bongo ye awa sani kuna tiki nani na mboko na atiki nani adjoint oh akafutu na ye awa yuluka nini ndeko na dudu yo zo aider l'état te ozo aider l'état te pona yo kiungu adamu kangami bango nyonso wana fo kanga bango anatese olingi onte nalobi ndeko dudu anatese eza association oyo ezo former ba faux chef coutumier na Congo so baza 80 kaka si yo bino so ngata association na kati nani wana utaka na kati malukuta wana so za soda bien soda fo pena ba konzi ba ngi ba soda na bino ba luka bino na association ni ba konzi so ba limba mboka tambula bien ba luka chef na association te fo luka chef na mabele na ye association électine non na pese bango nzela ba 5 bato wana bazuli bango non et puis ne baza bazonga na mboka na bango te yo ka kiunga leki boy o na leki boy ke na mboka na ba yeba sa mission ngana bengi na mboka na ngati yebe kiunga zo bokele pa na bango sa mission kiungu na olinga obenga toke na mboka na yo to sa émission pour sa émission na mboka na ye balobi ke yo zanga mboka est-ce que kiungu ozanga mboka na lobi chef ya solo avanda na mboka na ye mon frère yo fanya 10 ans mboka no na sala kuna ta yo moko boza rwanda ngini yo mozo mateka za flou yo chef coutumier ovandi à 5 ans ozofuta na lingwala ozo mona normal après tant mabenga bato yemba ngona teni pe basaka na ma goda comme na ma coin à tele koti à la sur bimi même propriétaire na biteka chef coutumier a soduka ozo comprendre donc chef coutumier il faut azana mboka na ye mon frère faut aider biso oui obé émission non c'est obé émission émission baby émission baby sango ndenge ni ko na ngai émission mo beba oui parce que belé bato na zo boya association ba ebele ba ebele ya lukuta oh mais comment reconnaître ya mabe na malamu ya malamu David Matadi ya malamu fa ya mona mboka na ye ya malamu fa l'action cimetière na bango ya malamu fa l'action mboka na bango vous comprenez yo chef coutumier ya bandundu ovandi wa 2 ans siko kuna na mboka ono saka msani pourquoi na mboka na azali kaka bino ka pa di peuple soki bon président ko lo bino na mbangu na ba bendela mina milayi yo kaka na ba singa sinela okufa pam oh ndeko dudu faut pas que ça bango moi na taba makonga milayi yo ko problème na ba courant eza na désordre ndeko dudu non s'il vous plaît s'il vous plaît parce que yo a pouvoir oh le renu ndeko la te yo bomi like ça trop quoi danser yo ça on yo ça qui chef coutumier la qui rien que trop on yo belo comment on ça pas qui question personnel on ça pas qui question mener on ça qui rien que la qui coutumier mon cher na expliquer pena que na chef a solo mon chef a solo France la fier que chef a solo ozani oza pouvoir ni yo bisima simo ozani na lobi o to ke na biso te mais to ke ngala lingi po ya baninga zo papa baninga non papa baninga te souci na nga na lingi chaque chef azonga na mboka na ye d'abord aza na cimetière na mboka na ye azonga nano na mboka na ye na kini osala nini oza député te oza bourgmestre te oyela nini eza exode réel non okotaka pe na kotanga na école monte ya privé ya catholique bene te ozosala nini tuna bango osalaka nini omonaka na badocument akende pa bourgmestre akoti ici mais badocument ya nini yo lingo botola président pouvoir bene donc pour ba suspect pour na baza ba dangereux bakoza ba criminel il faut okanga bango po bozo contrôler bango te mboka wuti boyebi te on imagine so émission yo na batana ana tc yo moko contre yo moko bengo batana tc omoni ki eza situation le côté batana tc bazalaka ba chef coutumier na tc bazalaka
ya lokuta ba miso ko kima ba miso ba na origine na kine ba so na kine te si ba comprendre zo comprendre ça li gablo oyo ezo former mais dans ce cas bo sunga mboka na ndini dans tout ça te to sunga mboka na ba vrai chef coutumier oyo association te ya lokuta batika mboka na mo 4 ans aller ba foutre na lingwala ba miso za na ngara mo côté ya Masina miso za na ndako mo foutre na Masina asali 5 ans mais to ka que 18h chef coutumier ala la mais comment c'est tout le monde na na butu na la te 18h chef coutumier après 18h wana lokuta chef coutumier fo ya wana te so tanga wana bango ba bisa bon wana te se oya ana te se bala 18h neti nga 18h na bola te ngai déjà tongo na ngeta na minuit il faut na veiller pour na mboka na ngafuna kengela o sa ndeni veiller na uza ndeni il faut na kengela ti pour kengela mboka ndeni mboka kengela ngo o sa ni patrouille o sa ni oui na sera patrouille tuna batamboka na ngana tamla butu nga tamla butu makolo ba mona yo to chef coutumier véhiculé paka vacciné ya ba velote neti yo tanga bana tese wana bo ba tamba makolo bakota na ba biso ba sotrase oyo ko mona biso yo baluka petit ba ko beto pamba ko ndoki pona kata na kata na bateni tu sais moque les autres pourquoi non nous expliquons réalité roi comme na bisité na teni na kata biso so kamia baluki ba petit ba mo mais surtout ça na kimboka ti ko yo ba za jipe ba pado ba na mo suzu ni na moni car monsieur la moulana qui n'a rien tafa non il faut one layer d'habiter ce qu'on dit que chef coutumier comme one layer comme mais kasi moni bat pazo bosana que chef coutumier nous cela qui avant il y a qui pauvreté pour bayebi makamute bayebi makamute roi il faut za la roi à cause a été que azoli yango balanzela te roi za roi so mbongo ngo so mbongo boko bino to vena mbongo na ngaya wana sasa mbongo ndeni mbongo na ngaya eza mbongo na ngaya au sa maladie au ça il sera pas bela au ça lobby hein au ça musani na chef de terre de na beleka garant de terre et du pouvoir coutumier na garant de terre donc ma belé donc tu as un mot ah wana na katakini kina oui eza mbongo na biso so na kota na ndenge mabe yo ko sentir eres eza mbongo na ngai bakoko na biso bazali ya ko bakoko na bino bali ate bino bana père bino baboti bino boti bana na bozonga na mboka na bino te bozomona bozo aider bango te bango to weba nana oya lege yo na bité cimetière ngo tu vas koke bilibwe kin chasse dat okotala kuna kisaza kuna suka azala na lakso e oui toi besoin mona bango tout omona kin oui to kena lakso kin alo to mona to lakso kisasa to mona kichasa ya kotala kisasa aluka ni makambo tambula mona makambo na mboka et il faut aider le chef coutumier à se développer. Vous comprenez, le chef coutumier, pas de barreau, on est boudin pour la tongo tongo qui est na ministère ba ketelem. Yo ministre, il y pas na yo faut qu'il n'est pas ministre. Oui. Rien de gona ngai. Non ministre faut luka. Oh, vous avez pouvoir. Mais comment pas? Yo siko ina na salle de temps la ministre. Oh, chef. Et mon zonimba. Ah! On l'a le pongi pe usumi nguba na libana na ministère zolia. Oh na Rwanda ngini. Kaso na jona ko beto na nzela mabe donc na danser makambo na meka ko tute. Mpe na leo asona moni chef coutumier faut na nzela okangai. Moni na ka. Vous avez droit na pouvoir. Oui, comment pas mboko na ngai. Oh, maintenant okangai. Tous les chefs coutumiers faux. Yeba so kutana na nzela na ko déshabiller yo. Ah, le lozo bango officiellement. Oui, officiellement. Comme ça ka songa osonanga po no longa ke bila manzela. Po eza nganga za kolomboka. Tolika. Tungu na Kinshasa. Kinshasa ngo azaka nani? Mais wala za setera. Biso ozo na butu so tuni pere mna. Aka mulai. Toka masula aka mulai. So tuni bato aparana mo yebisa yo kina ki muta mulai ata mona ata kina wa asala makamuna ye. Mais to zonga sena po erna ko ite. Oh, azonga. Azali so to bimisi makambo beba. Oh. Donc tout le monde en haut lelo donc to découvrir Kinshasa jomo aka mulai. Nde ya momo to kanye po avana nanu. Agobimba okine komina ba Singapour na nzela na ba Singapour na nzela donc moni pona ko battre dans cette transo le devant tia kadena on est au bloqué spinai te na abima nanu te abima na consigne donc gros na robimsai na za la pouvoir robimsai mais ngai mo patron cimetière ngana patron cimetière ozoka wapi po oya kokunda ko na biso na zo wapi azongi nene azanya base ko wala ko na biso donc yende kin origine kin mais ye wona Kinshasa ko na biso so otali pe bakoma na asili na komona bakoma Kinshasa na ko na biso pas moi jamais ozo pena que Kinshasa rip Kinshasa donc awa retour interdit au pays Kinshasa ko zonga te akwa te o ripo mundele so ripe la gende na chaîne te pour amona rip ta bimarat so pas bimaté moi na chaîne bon ripe on na chaîne tout souvent donc il parle dans longa bikoma koma wala makambo atoba kuma bikoma koma ripe usani ripe la signe lote to taine eza boui ko za mkusete
Mukuse bonene. Te aza mulai yo. Aleki na mulai na zabo. Zo mona te. Ah, solo aza. So lingo meka mo nzambe ko filmer o lali to meka bataille. Nengo moni. To meka bataille. Ye Kinshasa ngo. Ah. Kinshasa ngo ba problème. Ye mo Kinshasa lo bani. Kinshasa lo bandini kini si bo bozo reconnaître ba kolo kini te lo banini. Aza na méchant va na it. Ah, à part Kinshasa? Te baza ebele to na ba shiro ba soliste, to za na premier gardien Imana Castello ba lewa. Oya Zaiko ba lewa. Shiro ba lewa. Na Mbanza. OK, Shiro. Ouais. To mona e. Te o mona me ozo futa pe droite donc ba bloc to zo mona sans droit. Oh, ngai. Ya mbi to bonga te. Wana mboka na biso me bongo futa rien. Ah, nanga comprendre baluki nga bonene. Te baluki lo te boza na mboka na biso fo droit ancestral po za la kati. Na ba kolombo. Oh. Yango la kini propre kosimba te. Donc il faut ya basa ni pokini propre simba. Kini propre fo boya pa ba koloki sasa. Bo solo na bango ben. Cérémonie na. Ndeko dudu ndako na yo na kombola ngo yo moko te. Mo yo mo pa yo kombola ndako na ndeni. Simba te. Ici gouverneur Gentini Ngobila. Moi li solo. Soki alingi makambo na ye bonga il faut akutana na biso ba koloki sasa. Soki akutana na biso te akopianga raison. Mbuka no est-ce qu'on va comprendre? Pourquoi boningaka ko zo ba décision bonga ya mabe pona esika yimu fandi. Na la population yo mungu ozali rwana ya population. Bongisa te, vraiment. Dudu. Yo ko salo. To il faut que to bondela bino, to bondela bino pété. Bondela biso te to débloquer ndenge na biso. Ozo comprendre? Boni boyo. Ngana lo boye. Muto ya solo oyina mboka ya batu. Po osala musala, il faut pesa ba kolomboka na valeur. Il faut kutana ba kolomboka, c'est normal. Comment on a dit que un ministre, il faut que tu aies un colombo que vous dirigez. Très bien. Alors, c'est important. On va découvrir encore Nanani sur Matadi Kibala. Attends. On tout basalia, ma c'est tout basalia. Donc on présente bon l'autre. Bon, le lieu n'a présenté pour foutre droite, soit droit aller n'a présenté. Mission monsieur te représenter. Pour toi on a habité les conditions aux années, on a habité au moni. Ça ça. Tu bengolo ça ça, you peux en besoin. Pas démonstration. Oh, mais yo qui m'a abonné la pêche à Kimi. Dieu l'a aussi abonné. Oh, mon Dieu l'a ça. Oh, hein? Kaza tu bengait. Oh. Maman, Dieu la Kimi hein? Nani? Donc quoi? Tu à Kimi te? Yao final. Nan. Yoko? Na final. Final la date. C'est bon 2 minutes pour ça. Nazo ngane yo sala mo sala. Te kasi yo na bezo kutana kisa final. Yo sala ngo mo. Yo mo bana mo manaki. Suki sa mo no suki sa. Kota basulu. C'est que ça ma kamna yo. Ngala bani. Ngala ko la musa mutute. Ngala bi sala ma kamna bi bo sala. Sanga Niaga como ya chungu ya changa matenga ama jitanga mungu siri kama majeni kanga majela saba yala ndala mungu chingi tena kuli ya balanga kadoro ndo mwana ngakimo kama yuko kwa papi na kimi na papi na zunga mungu ndo mundo gea ndo mpana So moto ou tu? Mais kasi moto no mona kana feza na ba chef de moto ya pour na pasteur te ba pasteur de Saint-Esprit ba pasteur de Saint-Esprit moto nde na ba chef alors Saint-Esprit quand même au reconnaître Saint-Esprit ezali mais ya ba pasteur te za force ya Nzambe voilà tozonga pour te conclure na ba dios bala nyo oyebisi bango nini les grands chefs coutumiers Matadi Kibala David. Bon, na ebisi bango émission na Doudou Motiri mwana kini na solo to sala à suivre carte vakata na misapi to la xabino ke kozoli bitabe to xabino ke kozoli la cigarette to la xabino nyonso wana kana Doudou Motiri. Riki makabi pe to lobela ngo na makala na bité mo pour to na suka. Bon, pour na Riki za ma trop parce que mon ba autorité na biso to ba kino respect na autorité traditionnelle zate. Bon banga ba consité Riki la chef coutumier vraiment reconnu na kati mboka ce qui pour mes alliés je crois que l'état ya rozo imbala mote ka tchene makala vous comprenez nous sommes nos za manque de respect na autorité traditionnelle alors tout on a benga ba chef nyonso waza na kindokité aya to pese kindoki pour ce que doit agir
Voilà, merci beaucoup, à la prochaine occasion. Merci Karine Bébé, Moron Djambé dans la réalisation. Merci Namino Soulandé, Zara numéro 1, numéro 2, 3, 4 Goya. Pour Tolingi, tout ça la chasse aux faux chefs coutumiers. Ciao.